Bonjour, Bananzande, bonjour vraiment. Bambote na bino esika bozali, bambote na bino, ba bonjour na bino, ba bonsoir na bino esika se kokuta na bino. Sope na kati na table, bon appétit, sope na kolamuka et sope na kolala, bonne nuit, je sais pas, ba télé la chambre. En tout cas, bonjour na bino. Vraiment na pesi merci, na pesa merci vraiment na Papi Kindai. Vraiment azangate na kokomela ngai ko remercier ba vidéo na ngai on a salaka azo ko remercier apesa nga bambote azo courager ngai vraiment Papi Kindai vraiment longonia. Merci beaucoup, merci vraiment. Merci à maman Chouchou, maman Eliane, merci à ma sœur Suzy, merci à ma privée, merci à maman Chouchou, maman Nassi Lumière, merci beaucoup, vraiment en tout cas. Merci aussi à caméraman Chelsea. C'est caméraman. Donc ça y est, mon boulot, caméraman Chelsea. Donc dans le film. Et merci beaucoup aussi, na moto à Montaka, vraiment, bienvenue au Bouti. Vraiment merci beaucoup à mes amis, à mes enfants, merci. À Francia Toti, vraiment merci beaucoup à Randy Afula, merci à Ryan, merci à Divine, ma petite Divine. Merci beaucoup ensuite à Banaboma vraiment longo na bino yango wana. Merci na bino ya petit na ngai Eunice, mwana boma, moi c'est à bata Jires. Et merci beaucoup vraiment à Dalida, merci à vous êtes belle tellement. Les autres de cela, moké, tu veux parler pour na kosala mikate ya loso. Na pometa ki unase ke mabozo ya, ba vile zo ya. Na baki tosala makambo tellement bila kosala zo sala mikate ya loso. Tokosaka mikata madesu, mikata mamasango se uti kosila, lelo mikate ya loso, le oso liaka, ezala mikate basala ngolo, ezala mikate ya loso. Vraiment mama na nga pona kosala mikate ya loso, tosala kamona ibandila kosala mikate ya loso, tosala kana nzungu na biso. Nga nzungu na nga la basiko yo, de mbaka nzungu na nga, nzungu inda ye babwaka kate. Mokolo mosusu ekosunga yo donc nga nzungu na nga oyo nzungu na kitoko na somba ngo cher na Carrefour vraiment très cher mais ezala kwa nzungu ma bende nzungu oyo moi j'aime bien na moko la sala ba nyampoul ye oyo ala pona loso pour ba bloc courant wana ezala ba surprise ocha loso na nzungu ya sala ba courant so mona akoto alembi abeli koto abeli ote moko asota aosa suma la mutelo pour ba histoire na te nga nzungu na nga na bomba ngoka pona loso beli sa tamelo su kitoko donc nzungu na nga oyo wana monki na osala na nzungu na nga oyo na ocha mai après na tena moto ba nzungu pembe ezala buzoba ta nzungu kitema pembe na sepeni makasta na osomba ye mais après comme na sokola ye alingite azo subeba atika lindengo na kola ngana mona kati azala kola nzungu ya mabende eza kitoko pona osala loso yango na osala loso nga la to osala bien ensemble na kocha mai na bino na moto après to kotala kaka tina suka nini okende atela moto nazo kofongola fongo na biso nazo fongola fongo na nga. Donc là, na fongoli fongo na ngai et tant na fongoli fongo na nga du coup na ozana mungwa besoin mais ngai vraiment des fois mungwa oyo des fois lembisa ngai nga za nga vite yango na ba vite fait na yena mungwa na nga na osala madoka ko osala mungwa ya loso ate ke o lokano na maloso fo mungwa yo kana penza te ocha na mungwa mingi te parce que akota sukali na kati mais il faut ka mungwa azala. Et puis aux a besoin de retirer huile na kati ya mai ya loso parce que huile oyo kangela mikate yo zola baka loso moko simple pour na formuler ye ndenge osala mikate vraiment to comme na bino à tout à l'heure parce que la sipi mai na ngaki toka voilà mes amis mai na biso etoki mai na biso etoki donc là na ye pona ko ocha loso na biso na moto donc loso na moto nga fona sokola loso parce que loso ezakana ba farine sika basala yango ma pousser na mike etikalaka donc nga na ye pona kosokola mo mokelo so nga na otiamo na passoire pona koloka ba iso teke na luka na pasaka na bwa nga chaka na passoire comme ça so na tina passoire comme ça après na kombo le tirango mai donc nga na sokola ngo boye donc dès que tu ta mai comme ça voilà
Dès que maïs qui t'a bouillé, moi va pousser à salité mon képé et zoko longwa nango. Moi je vais venir aussi à bouger longwa. Et du coup, na kotia na kati ya nzungu na biso. Na kotia na nzungu na biso. Alors vite fait, parce que c'est pas bien que atika la fin délai. Voilà. Moi pousser la ngana il faut faire kaote. L'eau sa poto ça va saleté té. Faut chaka bon olambela. Oui, c'est vrai, ça va saleté mais a vu moi le kaboyer pour tourner bouiller. Après retourner au tiki sikoyo. Ah bah na kotoka. Donc nous la sous mon pied. L'eau c'est bella. Bon, on a mis ça là biso na bilo nzela moko tina suka. Là bon moi l'eau sur la biso et zo kende ko bella. Donc dans l'eau ça la loso ko linga to o tourna loso ko babenga oni o balola loso te. Donc tant on ça la loso zana zoomé bota ndé mo mukena o zoomé voilà. Bon moi l'eau sur ngana zo bella boyer. Faut pas ko zwango o tiango lutu te yo ka na mai na yo bakisa ko mai mukie. Bakisa ko mai na yo mukie eza pe profiter kaka profiter ka ko lakisa ba tuka de basala ka loso ko tia mai pe belé mingi te so ko tia mai mukie après ko tika ina no talie bato balinga kolia loso ya ba moko système moko yango yo donc ko tourner sur na te tika ndengo wana ko tikie bongo et oziki. Donc là blague esili comme il puta na tolo pour misala ebandi bitumba ebandi sikolo donc là ya kuma kolamba baje ezala sute là na koti esprit ya kolamba ekoti baje esili faut kozala concentré na kolamba soza konsi na kolamba te osala n'importe quoi boyebi kaka eloko ota nzango liputa na tolo nzango donc là loso na biso ebeli bamama na nga il faut qu'on surveille pena basine na otra na so basine za mazelo etika na loso ya mikate na sa musika ba bozo mona ta ndira ocha loso na basine ndira ocha loso na basine cameraman sa ko zoomer nga muke bo mona a éviter ndira ocha loso na basine voilà na pousse la presse pas grave na ocha kala njungu après la joie na bino sika moko kuna ça dans la tie bo na basine boye na tiki comme ça il faut alongwa milinga nde sala milinga il faut milinga oyo alongwa abana okita monte kita moke pona zo moya ko mélanger ndenge za moto boye mona tia boko na kati ezala te il faut na tika ye vraiment ki azoma moye ya ko ndaka boye ko ko sa biso ko lia munene kala munene azo mwana moye loso moto ne boma nga boli misaka ba ndeko na ko mwana loso milinga liboma elongi poka na lia na on teste pour farine nanga on monte bino loso esko muke loso na biso asali bila kitoko moko penza mais nazelaye a moto style muke après na commencer la histoire mususu. Voilà là to comme na niveau ya kotia farine pour na kosala mikate ya loso vous avez besoin de farine mingi te farine muke au moins dans la silo tout nga muke a wana tie farine na tie moi des lutu comme ça et l'équipe mobile il y a farine voilà au moment de tie farine na ngai là on commence à tourner l'osso na farine na kati voilà donc na maximum muke pour mon manquer yo mo za mama orotala farine elekate donc moi de la selo tourner la selo lutu wana donc il a ndambo kaka après c'est bon et du coup on tient sukali et du coup na ye ko tient sucre na tient sucre et belé peut-être sucre belé et comme ça on mai donc sucre mingi te donc farine muke sucre pe muke faut pas bazala ebele soko osali yo moko omeka ngo oye basoki ntango omeka
ndenge nini ekosala. Donc là, on tourne bien. On a posé la levée, on a posé la goût pété, on a posé l'eau mortée. Donc, goût est quand tu as mon l'autre qui monte. Donc, c'est bon. On est ici comme on a tiré c'est bon. Donc là, tout ça, on a bien le sucre. Vraiment, il y a la facilité hein, pour ça, la l'os, c'est pas facile. Vraiment, il y a la facilité. Si on a la mot faux, ça la farine. Parce qu'il y a un mot où on aussi bien go, l'autre ça là, il y a un azoboya. C'est comme on a un toucher ma maille, il fait toucher ma maille dans la boye. Il va permettre ngai na za moya ko sala ngo. Donc autant l'autre toucher maille dans boko. Au bois qui m'a farine liko nango wana, o tima farine liko nango. Allez, au sala ngo boye, au tina plateau. Donc so maboko na o moni et comme na nini, t'inquiète pas, au zuma boko na aussi ma maille moke na boko. Pose moyen ya ko kangaye. Sinon so na maille te, moyen avant de la boko bien exaté. Il faut toujours eza na maille. Donc on a osala ngo milayi. Donc osala ngo boye. Ozi farine na osopesi kuma likolo. Pona ba panza na testa ngo vanda kuna. Otie mopanzi. Donc comme ça. Tout le temps osala ngo bongo. Donc pour vanda pena na boko azara facilité. Donc ngalo ke vanda ngo ya maille. Faut maboko na yo simba maille. Sur le bord on est simbi maille et qu'on a facilité à kosala ngo. Mais sur le bord on est simbi maille te et ça mon boulot so ça les bongo oyo bako ma farine likolo. Ma farine likolo boye après on déposer. Donc là ça voilà, donc comme ça, on tient à côté. Toujours maboko na yo na maille parce que maboko na maille ils ont permettre yo aussi loso na farine. Donc on a la farine kuna et puis à côté sukali a comme rappelle aussi na maboko. Ah non. C'est pas facile. Ozomona donc ngala kumko sorti mo rythme so moke. Monde a salima mulai pour souper à 100 francs. Moni. Luyeye yango wana. Esa ko ngabi na zuluka mbongo na poto awa boka sana okosa. Osaka mbongo na poto awa na bibuka na mer. Apia nga mo kwela nga mo bu na vana nga mo 100 francs na nga. Et vie bongite. Alors, toujours maboko na maille parce que maille quand on vendre ça y. Maille on peut mingi te ça pour toucher kala maboko na pour le boko na yo. Pourquoi quand on farine tant yo aussi ma maille farine aussi ma le boko na wana et ko permettre que yé a panzana te na le boko na yo. Alors juste pour farine mko lexi moi likolo comme ça. Tu vas farine mko likolo après yo ko déposer à place. Toujours le boko na na plateau. Ona mbala moko tokoma kosala biloko na biso. Donc là na kotia mafuta na moto, ou mafuta na biso omoni donc kalongo na bino faut ezala boye. Kalongo moko normal, faut pas ezala kalongo moko boye ke eza nzunga munene, eza modindo eso ndene we nzunga muke. Faut ezala kalongo ezala nti panzana pour faciliter kotia bekate, pour bekate eza milayi. Donc là tozosala bino ensemble, faut ezala mafuta na biso ezwa moto. Voilà, donc là, tu as farine à biseau. Il y a des gens qui ont des boyaux. Il y a normal les abongo aux autres. Bon, là, tu as beaucoup de gens qui ont tu sais, directement dans l'autre côté là. Mais là, tu as beaucoup. Tu as beaucoup moto mingi. Tu as moto aussi. Donc là, moi, je vais faire un peu de donc, on a ce que ça commence aussi là. Deli. Ça fait un biseau.
ebeli mikate na biso ebeli mikate na biso ebeli lola mikate na biso ebeli. Donc là c'est bon. Mon yango do kitoko. Kitoko makasi. Voilà. Voilà. Donc mikate na biso vraiment c'est bon. Ebeli kitoko, kitoko mpona kolia. Vraiment kitoko makasi. Vraiment kitoko makasi, kitoko makasi. Voilà, bon voilà, tout ceci émission na biso ici comme na suka. Mikate na biso ya moyo ebimi kitoko makasi. Ebi pena elengi ya kolia, vraiment ntango oza na bapaya na ndako. Soko tie bango mikate boye, bato so bakolia bakosepela. Mikate ya loso, ndenge okosala so mikate ya loso, okosala mikate ya loso, mais eza nango facile à faire. Eza ma trop dur te ya kosala. Donc mikate ya loso ndenge aza boye, asengaka na ye kaka farine, asengaka sucre, asengaka mafuta kokalinga yango, epi mungwa, epi sukali. Ntango osala mikate ya loso, ozala ozwi lamba loso normal. Nde tolambaka loso na biso ya mwa ebela mwa moko. Ntango ebela bien elembi nango kitoko, alotie na bassine, nde otie farine. Farine mingi te, botana na na émission, farine mokie mingi te. Otie farine na yo mwa 2 luta farine na yo na mesure aloso tie. Soko osali pe ebele nti basala batraite aza na bafeti na ye asala yango na ndenge ya feti eza ebele. Oza mama, oza moto osaka mosala, oyebi nini okosala mosala mpona epermettre okeno esala to ebele na ndenge ya mesure oza nango. Soko otia lutu moko, belutu mibale, menga atiki lutu mibale mwa moke likolo. Alors si sukali na otie otourne yango bien esili, ekotaka lever te. Ti oza na levi parce que farine eza kaka mpona epermettre ke loso akangama asalama kitoko. Ntango bana kosala ye kozanga kozala na mai te, foza toujours na mai mpandi. Osimba mai na maboko, ozwi loso komo kanga na maboko, kanga ye bokanga boye, aosala basikoyo milayi boye. Asala milayi boye, nazokoba milayi. Vraiment eza nango facile à osala. Comme tu vas faire maison, il y a petit kitoko mingi loka boye ata ba mindele baka bana na biso, soko proposer bango balia ka basepela vraiment kolia yango. Vraiment eza facile à faire. Nzamba pambola bino, bato bonda vidéo na ngai nzamba vraiment apambola bino. Ke vraiment mbala sima tozo makasi pe mayele ya kozwa ndenge kosala parce que kosala biloko ya boye eza mayele. So oza na mayele pe te na motu eza mwa boye eza passe mpona korefléchir comment nakosala mpona kosala boye makisa ça fait longtemps que tosala biloko oyo na bamboka. Yango fo nzambe so mayele ntango nyonso ya kosalaka babiloko na biso ya boye. Merci beaucoup encore. Merci na bino vraiment. Nzambe na lola aza na bino amona bino. Tomonani prochaine fois. Ciao.